Que l'Éternel Dieu nous bénisse, nous voit. Shalom, shalom, libota na nzambe. Nzamba mona biso, asa abiso li subola mona ye. Apambola biso, akanise la biso. Bola moneto simba, tobika yango. Ba obazo bela, na kombo na yesu, kolo apesa lobiko. Ba obazangi kimia, na kombo na yesu, kolo apesa kimia. Ba oyo pe utuna moi bazo mitungi sama nalika musongolo pakala kolo a konsole bango pe a meme yano nalika mbona bango nyonso. Shalom, shalom. Elongo benga papa, benga mama, benga libota ensemble toka bola suma lo banzamba. Soki nzambe asali yo ngolu luka osabone pe na chaîne na biso ya YouTube Bruno Espace Nzeza. Pe luko partajaka pe ba video na bande komisusu. Nzambe akozanga te kopambola yo. Po libota nzambe tozana posa lilo ba nzambe pona kokola pe kokenda lisusu liboso. Shalom, shalom. Vraiment tozana esengo mingi de koyo bandaki mateyo banane bandele. Tozo kende preske na ba video na biso asuka. Tondimi zambe. Apesio ya mingi. Pe toka boli pe ya motuya. Oyo nzambe alingaki toka bola. Seke komisi koyo devoir na yo. Oyo yoki kotiana misala. Pe oyo yoki kobala nisangona makominios tozaki koka bola. Otanga na yo pe nzamba kokopesa susu koleka. Oyo nyonso. Tosambeli ensemble pona kokota na video na biso eza 15e video d'ensemble mais na lingala soko ke na YouTube komona na ko publier ango lokola 13e video parce que mibale ali boso ezala ya français. Tobondeli ensemble tokangi misu na biso. Seigneur merci. Tokabisu tango na maboko na yo. Lobela biso. Tika lipambo na yo, eza la partage na biso. Ofongo la misu, matoi, mayele, badon, bagrasi, makoki, buanya, ya molimo katikati na biso, na kombo na yesu masia. Dispose biso, itema, milimo, liboso na elongi na yo, au nom de Jésus. Amen. Zambe, apambo la biso, biskanyo sotozali, papa, mama, ndeko mwasi, ndeko mobali, Zambo azamalam, tobanda ki matea na biso, le ministère ou le service, to lobeli pena makambo ebele. Lelo, tozo koba, na kobakisa, ministère moko totika lakina. Mais avant to bakisa, ba verse de base na biso eza. Genèse 1, 26 à 27. Jean 1, verset 3. Dena ba verset de base tozo kusana, malembe, malembe, e na mingi onkola kwa ekope sa biso toke na gisu kolobela. Ministère ezakaka musala, ba tâche, ou ezo pesa mela, ba mpate na Yesu Masia, ba oyo wapito bongo limitema, tozo esika na nzoto akolo Yesu Masia, Nde nkolo, avant même to botama, abongisa, lokola biteni ekoza na nzoto na ye, me oyo ekosale la ye, pona lisungi ya nzoto mobima. Yango to lobaki, ministère eza mosala. Oyo nzamba pesi na bana na ye. Biso nyonso te, na libota nzambe, tozaba ministre te die te. Me libota nzambe nyonso eza na musala ya nzambe. Na badon bagrasa te likolo a moko na moko. Me tango ekomi na apel particulier na mbela oyo azo pesa sikoyo manda musala. Pona lisungia nzoto aponi azi moto nyonso te. Dena yango tolobaki bato ya aponi na tango akala. Asalelaki bato misato.
ba profeta, ba sacrificate, pe ba roi. Sima ye kulusu, ye moko alati makoki onyonso na makoki mibale o ezalaki na kati ya tabernacle to na temple, oyo akokaki te kopesa ngo na moto. Ye moko kozala sacrifice, pe ye moko kozala nkembo o ezokita na temple. De tokota kisiko kolobela, musalo aye kopesa sima ye kulusu, eza mitano. Tozwa kinda kisa na mweza lokola lobo. Ephésiens 4, du verset 7 au verset 16. Ephésiens 4, verset 7 au verset 16. De le loto zobanda, kata en Ephésiens 4, du verset 13 au verset 16. Zambe, amonayo, zambe, apambola, biso. Nyonso elongo. Totangi Ephésiens 4, du verset 13 au verset 16. Bible lobina bisobo. Jusqu'à ce que nous soyons tous parvenus à l'unité de la foi, de la connaissance du Fils de Dieu, à l'état homme fait, à la mesure de la stature parfaite de Christ, afin que nous ne soyons plus des enfants flottants et emporté à tout vent de doctrine, par la tromperie des hommes, par les ruses, dans le moyen des séductions. Mais que, professant la vérité dans la charité, nous croissons à tout égard en celui qui est le chef, Christ. C'est de lui et grâce à tout le lien de son assistance que tout le corps, bien coordonné et formant un solide assemblage, tire son accroissance selon la force qui convient à chacune de ses parties et s'édifie lui-même dans la charité. Shalom, shalom. De awatobandi matin en abiso alelo. Oye talaki revision. Tant aux autres lobela, ba ministère. Barol na bango, yango evandi du verset 1, du verset 12 au verset 16. Moussalo epesa meli biso pona kote ya bino sa mobala. Moussalo epesa meli les apôtres, les prophètes, les évangélistes, les pasteurs, les docteurs, pona kokabola sa mobala, mpe kota mousalibota nzambe. Tina na yango, yango evandi awa du verset 12 au verset 16. Eza sija lokumu te, eza kaka musala epesameli biso. Paske na biso, na libota, iskanyo soza, papa, mama, ndeko, mwasi mobalo zola ndanga. Tozo zela lobiko epa yankolo Yesu Masiya. Elingolo bate soki mota komi musale, amibikeli deja avan. Te, totanga kina bamate ya na biso, 1 Corinthiens 9, verset 9, verset 16, pardon, na verset 26. Kola lobi epesa meninga lokola etindami. Atan zoto nanga eboyi menaza obligé ya kosala yango kote ya sango mala. Na 26 atali sibiso denge nazoteya nazosala bokebi nazomi pesa pena mobimba onyokola nzoto nanga. Konga oyo nazoteya nasuka nango na bwaka mate na moto. Kasingape nabik. Shalom, shalom. De, moto amine to yato lobela, ezala ki pasteur. Loloba ki pasteur, na lingala tokoko benga mobate limpate. Pasteur, tokoko benge lisus evêque, berger, evêque. Tokende kotanga, acte 20, du verset 24 au 37. Tobakisaki 1 Pierre 5, verset 2. Frères, sœurs, papa, maman, na ma komi onyonso mibale nde kuna tokende kolobela, pasteur. Pasteur aza, mwana na nzambe, d'abord, frères, oya bongoli motema. Si mako bongo na motema, lokola nkola bongisa epo na musala, apesi esko musala. Musalo epesa melie, ezali boy.
alingi nzambe na motema na ye mobimba me bolingo oyo nzamba ye komema likola motema na ye ya kolinga bampate libota nzambo ye biki o nzamba pesi na nzela musalo ya pesi ye oye abatela akobatela bango ndenge nini akobatela bango kovandisa bango na mateya ya nkolo Yesu Masiya oyo bantoma bateyaki biso yango tobengaka le fondement bantoma pe baprofete bisika wapi Yesu Masiya nde motu mokonzi oyo esengeli biso toyeba ye lisu koleka siko bapasteur bakovandisa libota bakobomba mateya moko te ebandeti suka biblia babanda otalisa libota oyo nyonso esengeli evandi mpona kokola kokenda liboso ya libota moko na moko amiyeba naza ya yesu mpona ndimela yesu kasi moto te nsima na nga kondimela yesu esika na nga na nzoto ya yesu masiya ezali yango oyo nga nazwi don nazwi grace mpo nga mpe nateya bamisusu mosala nyonso nkolo azopesanga nasala nakosala yango na motema na nga mobimba paske nasosoli dabord nzambe nakosala yango mpona moto te etango mwana nzambe amisosoli malamu abandi nzela ya malamu mpe il fo asala nyonso atikala na nzela ya malamu nde na boye tobakisaki lisusu paster lokola mobateli mpate ntango mosalo epesameli ye eza na bandeko misusu bazoya na lingomba alandaki nde moto ayoki nanu liloba te matie deja makolo na lingomba akomokende mpe na mikolo na bamwa na lingomba bambula paster aza te mpona kokontrole bato bazwaka combien baliaka nini parking ya moto eza wapi motuka nini atambolaka nango te eza mpo liloba nzambe ekola na bomo ya moto nzoka avant liloba nzambe ekola motu nyonso oyo azotamako na lingomba il faut abongola motema wana base ya paster yango ezosala meme ntango azomona moto azoya elobeli ya moto evandeli ya moto aza na ntina koyeba ndako ya bandimi nyonso te paske ye aza kaka wana mpona korepondre na tache oyo epesameli ye akosunga libota na mateya akosunga libota na losambo akozelela na libota te lifuta ya kozelela na mokonzi oyo azwi ye na mosala nde na boye libota ntango ezosangana malembe malembe nzambe ayebi bisika nini azomema libota mpe bisika nini mosala ezokende shalom shalom mpona lelo kobakisa na oyo etali paster tolobelaki conseil ya paul na conseil ya pierre na bakonsey oyo mibale eloko moko bantoma mibale babeti sete lokoso ya mbongo balobi paul alobi na verset 33 à 37 nsima koloba bobomba eloko te boteya mbongo wana kobongola motema bokeba bato mabe bakoya mpo babebisa bampate kasi bino botika te mosalo epesameli bino koteya bosolo bovanda na bosolo bino moko mpe bozala ndakisa tolobaki paster aza moto aza responsable mpe fidèle à dieu nde na boye ntoma polo na acte 20 33 37 aye kobakisa alobi ntango nazalaki kati na bino nasalaki na motoki na nga naliaki na motoki na nga bozwa elamba moto te bolwa moto te bilia ya moto te bobotola te bosenga te kasi bino boyekola mpe kosala ndenge nga nasalaki katikati na bino soki moto akabeli yo kozwa me bozwa te paske bokobebisa mosala mpe bokopesa nzela na bato mabe yango na mateya na biso ntango tozoteya ministere nyonso tozolobela mosala ya nzambe mosala ya lokuta na basali ya katikati ondire mosala ya nzambe ondire mosala ya nzambe te ondire mosala ya satana ondire mosala ya satana shalom shalom tobakisi 3 Jean eza na chapitre te mbala moko verset 9 à 11 otangi na ndako nga awa nazopusana po na ntango na biso kuna tokomona
Troisième apôtre, apôtre Jean. Yeli sous a lobi na tino etali ba pasteur. A lobi pour un ministère au de komoko komoneza ki Diotrès. Abenga maki na musala au. Azalaki na libota nzambo ya zaki kotambus. Tango bantoma bazo tinda bato, bale kana na liboto ya nzambo. Deko ya zalaki na bizaleli misato. Ezaleli ya liboso. Azo pekisa. Bantoma ba ya katikati na libota nzambo. Yangwe lingola kisa. Ko pekisa matea ya bantoma. Le faux pasteur, premier symbole, eza ko pekisa matea o bibli ezo lobezo esika. Na mite mabana nzambo. Yango tozo mona lelo, tolobela kasusu kombo a Yesu te, même les églises, même Mateya, référence e koma kaka, mosala nzambo. Mosala nzambo. Mosala nzambo. Bongo aloba ki boye, na Bible atanga ki passage mi, batu bazana ngote. Yami bale, deko oyo, azala ki kwa interdi, na ba frère, oyo ba yeba ki liloba, ba yamba pe ba frère misusu. To basala ka partage na ba frère misusu. Azo privatiser libota. Ça, c'est le rôle d'un faux pasteur. Oyo soit à comprendre le rôle na yo malamu te. Oyo soit a bungi nzela. Soit azape mosala ya Satan. Ko privatiser libota. Mutabiki sakeza Yesu, pasteur abiki sakate. Ni un ministre, ni apôtre, ni évangéliste, ni docteur, ni prophète. Yesu nda bikisa. Sikoyo biso nyonso na musala apesika ka batache o eza différent na basusu. Yami sa tundeko Diotref. 3 Jean 9 à 11. De quoi azala ki ko planté semence ya méchanceté. Yango tolobaki na matea na biso particularité loko moko a mutu ya tozo mema. Yeba ministre solo, yeba ministre lokuta, yeba pe ministre katikati. Méchanceté na ye zalaki na verset 10 na verset 11. Toko mona yango, balobi azo ko empêche. Bana nzambe bakutana bana nzambe misusu. Pe azo chasse ko bengana na lingomba. Bampato ya kufela te, Yesu masi ya kufela. Azo bengana. Kona nini bazalaki na nzela solo. Balingi te koyoka maloba na ye. Ya, na 11, batali se alobi, azo me mabato, baye ba kosale la mabe. Ite makanda, koyina, koboya ba misusu. Kona nini bazala mpe izole, ba dependre na ye et non na Christ. Yango to pesa ki exemple, ya deux bergers. Christ c'est le grand berger. Le pasteur c'est un berger. Oyo ye moko pazo dépendre na Christ. Même le pasteur, même le brebis, le base, c'est le fondement. C'est que pasteur a koko bima peine à fondement. Ndenge, Diotref a bimi na mate ya bantoma. Ye moko abandi ko planté semence en méchanceté et doctrine moussous na libota nzambe. Et doctrine opele loto zomo na mo surtout biso batuto witi na Afrique. Ngana za mondimi ya. Ngana za mondimi ya apôtre, ya pasteur. Personne n'est pour Christ. Tout le monde appartenance à quelqu'un. Et méchanceté est très grave. Tinda moto atana famille na yo, salaboy, salaboy. Là, le sujet de prière botindi, eza malade. Mais comportement nini, si quoi est comme qu'on s'affiche entre le membre de la famille et le gens de la famille. Motoye na milieu, bazala ki malam. Maintenant, le pasteur, le diatref, bakoya, même bato bazala ki malam, bakokabwa. Au moni soki obela, eza po ye a salaka yobo. Oh, fallait l'ilobe te ama, même oh, yazala ki na mistala ma be a bongo la motema, on sépare ma be ye li sou makasi, Diotref. Aloni semence sa méchanceté. Église wana kokenda kate, bisiko kotia ka lokolote, mais yo mosala nzambe na mosala wana bosolo la malam. Siko lingi te ngana kende kuna ndengeni, Diotref, le faux pasteur. Nzambe, asa abiso ngolo,
Nzambe akamba biso. Il y a le faux apôtre, il y a le faux prophète, il y a le faux évangéliste. Biblia elobeli temi ya le faux évangéliste été. Mais ce qu'on voit bango biska ba lobeli, le faux témoin et le faux frère. On a peur oso comprendre ngo mbala moko. Et tant on peut balobeli force à séduction. On a toujours comprendre tout le serviteur de Dieu. Oyo wa bazana moli mo nzambe te force à séduction et vous même abamo. Faux pasteur de tout ce qui si pasteur awa. Zambe amona yo, Zambe apambola yo. Le loto banda elongo ngana yo. Nani aza docteur. Zambe amona biso et asa biso bola. Na synthèse na biso tolobaki docteur aza mwana nzambe oya bongoli motem ayambi Yesu lokola mokonzi pe mobix azota musama na Yesu masia bolingo na ye nyonso apesi na ye na nzambe nzambe na kati ya motema na ye aloni bolingo yo moto amipesi mobimba me komipesa na ye eza na tinete ayeba mozindo ya liloba. Kaza na makoki ya kokabola mozindo ya liloba. Biskara pinzamba zo memaye. Kopesa na libota. Do bolingone makasi evandi na liloba. Mozindo. Makasi ya liloba nzamba. Oye zo pesa me la moto nyon sote. Pe zo pesa me la ministre nyon sote. Lokola tolobi ministere eza kaka tache. Eza mission, eza manda. Oye onkola zo pesa na bana na ye. Nde na ba docteur o yezo pesa mela. Pasteur aibi maloba nzambe. Evangeliste aibi maloba nzambe. Prophète, apôtre baibi maloba nzambe. Mais na docteur ma bomba mi ya kokita na mozindo a maloba. Yango nde ezo pesa mela e lokola likabo. Nde na boye to batisa ki bo koloba. Azokota na mozindo a maloba. Pe komema ba mateya oyezo mema bandimi bakola. Pona nini kokola esalete mondimi azwa provision divine bilia ya bonzambe oye kosala ye ata na mobembo ata bisika nyonso ata liboso ba realite mokili ata liboso mangomba lokuta mate ya ndenge na ndenge kati na ye abimisaka pe il est aussi écrit. Mateo tote iyo, Bible lo bibo e lo bibo, yako lo bate, Bible ape lo bina biso boye, bolimboli malamo te, paske Mateo oya ba docteur, ezo me mamwa na nzambe, akanyisa lisu malamo na maloba nzambe, azwa lisu su tango ako bondela, azwa lisu su tango ako kumisa nzambe, na yeba ki angote, na sosola ki angote, melelo na sosoli. Abungite matika na nzela solo akoti su na mozindo alilo. Shalom, shalom. Wanandeza epesameli ba docteur. Na kopusa na toko komponde, ba docteur, bazome malibota nzambe, ba vanda na intere di royaume. Na bejijance, ya intere di royaume. Na babosenga, oyo tina ya bokonzi alikole zo senga na mwana nzambe nyonso. Wane za musala ba docteur. Les intérêts ya bejijance ya royaume de Dieu. Ba docteur ne ba vandi saka libota nzambe na makambo. Ba docteur bazome ma libota nzambe toye baka mikolo nyonso. Na ba autre ministre na libota mobimba. Toye baka ce qui est utile. Et ce qui est plus important, na course, na nzelo to zo tambola na nzambe. Oui, to bongo limitema, ezana makamo susu, to moni pe muninga zo sala. Mais tantôt na yo, nanga nzamba pekisi. Na ba docteur, tango mate zo teyama. Tango bazo zwa tango ya kote ya libota, bazo fandisa libota na oeza aka itil na moko na moko. Shalom, shalom. Batei matei ametango vandyo kompande oyo kona ngeza itu. Ata na monye tamboli oyo, ata na vinanga, na tamboli boye,
mais na kokende sou boete o eleki mo tu ya natika na ngwe za o eza kama te ya ba docteur docteur aza enseignant la différence na ye na ba ministre minyonso tout ministre aza enseignant aza prédicateur elinga kotali sa mopanzi ya sango malamu o ya kote ya ko bato bazwi basalela o ya kokabola boyebi makoki moko songolo ya nzambo ezomema batu na bomo bato bazozwa basalela lokola molakisi azolakisa mwana klasi mwana klasi tango azwi boyebi akomi na apprentissage po asalela yango kaka elingolo ba prédicateur to enseignant mais sikoyo docteur c'est un grand enseignant oyo différence na ye na ba ministre mosusu eza ye azomema batu na profondeur alilo na mozindo aliloba shalom shalom docteur aza motuya na lingomba parce qu'il y a d'autres sujets ba matea misusu ba doctrine misusu ezoya na mangomba soki ba docteur bazate na basala nzambe na libota nzambe toke na nkufu exemple matea ebele lelo ekoma koteya malobe ebele ekoma koloba mameme na bashere libota nzambe tobime eglise bato bamituni me pasteur alobaki boye mpona nini apotre alobi boye mpona nini prophète alobi boye mpona nini bible ekomama boye te me ye alobi na biso toza banzambe me bible elobi toza ya nzambe mpona nini ekomama boye eza siko mosala ba docteur bakopanza malembe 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 okomona moto abimi aza susu na question te mais akomi na esengo na kati na ye molimo etondisi esengo ya kokomprendre ke ale akuki na biblia shalom shalom mpe kaka badokteur soki baza na nzela malamu te bango mpe bamemaka nkufa rapide liwa ya mbangu mbangu na libota nzambe mateya lokuta ememi liwa ya mbangu shalom shalom na boye tokoki otanga trois passages acte 18 24 à 28 Tite 3 verset 13 Luc 2 46 à 47 Tozolobela, ministère doctorat, ba docteur. Acte 18, 24 à 28. Totange longo, bisko zanandaku, ofongoli, biblia, totange longo. Bible lobina bisogo. Un juif nommé Apollos, originaire d'Alexandrie, homme élégant et versé dans les Écritures, vint à Éphèse. Il était instruit dans la voie du Seigneur et servant d'esprit. Il annonça et enseignait avec exactitude ce qui concerne Jésus. Bien qu'il n'ait connu que le baptême des gens, il se mit à parler librement dans la synagogue. Aquilas et Priscille, l'ayant entendu, les prirent avec eux et lui exposèrent plus exactement la voie de Dieu. Comme il voulait passer à Haï, le frère y encourageait et écrivait aux disciples de le bien recevoir. Quand il fut arrivé, il se rendit par la grâce de Dieu très utile à ceux qui avaient cru. Car il réfutait vivement les Juifs en public, démontra par les Écritures que Jésus-Christ, Jésus est le Christ, le Sauveur. Shalom, shalom. Awa, Eza Moussala, un docteur. Ndeko ya Apollos, Azalaki docteur. Bien que Ayeba Kikaka baptême, j'en sais qu'à Bongo la Kikaka motema. Yango ministère, Nyos Tozoloba. Si Mako Bongo la motema. Et nous l'avons battu tango.
abongo motema lelo lobi ako ministre te ngolo ba moto d'abord fazwe sika na nzoto a Yesu Masia balobi ndeko ya Apollos azalaki originaire ya Alexandre metango azoya na Ephèse azalaki moto nzamba salelaki akotisaki ye na makomi verset dans les écritures akota ki na bolingo nzamba pesaka ba docteur ya kovanda na liloba koyeba liloba na mozindo tango ayekati na bango atako alekaki kaka ayebaki kaka libatisi ya Jean Baptiste kobongola motema libatisi ya molimo ayebaki yango te me nzoka nzambe na ba oyo ya pona soki toke meme na acte 10 tokomona Corneille nano balekisi ye na mayi te me lokola bongolaki deja motema nzambe azo visite ye molimo azoloba na Corneille. De même, elembo ya liboso eza kobongola motema. Awa ba simplifia, balobeli yango pardon, na bateme ya Jean. Balobi ndeko yo, ba oyo bazalaki pembeni ya Paul. Bazalaki wana na ingomba bazoyoka Akilas pe Priscille. Tangu bayoki ye, basosoli moto yo, azana likabo oyo, c'est un ministre. Zamba te likolo na ye likabo ya kopanza liloba. Biteni na biteni. Kome malibota baye balisusu na mozindo liloba nzamba. Bazuye. Bake kotali se batema molimo. Bamemye lisusu asoso la malamu. Bienke nzamba zo sa elena likabo. Balobi akomi itil pona bango. Itilite. Elingolo bate ba sale la ye. Itil paske le ministère. Denge tozo te eza loko la loboku. So ki le 5 misapeza komplu, libota nzambeza vraiment beni. Bakoma ki vraiment beni. Bazui, o nyenso bandime la kinkolo, ba sepeli na likabo yoko baksa makati na ba. Batindi letre na ba disciple, na bantoma, tozui ndeko moko, oyo kati na ye, kolo atoni si susu makabo. Batindi ye pa ya bantoma. Balobi, tango ndeko azalaki kosolola na bayuda, na oye tali maloba nzambe, en public, liboso bato nyonso. Balobi abandaki komema bayuda, basosola ke Yesu nde mobikisi. Na nzela makomi. Zoka bayuda babandaki kotanga makomi, banda kibumwana na bango, tina kimukolo. Batikala kososola Yesu te. Me ye peut-être atanga kite lokola bayuda. Sa, c'est un docteur. Shalom. Shalom. Zambe amona biso. Yami bale, Tite 3, verset 13. Tite 3, verset 13. Bible lobina biso bo. Y soin de pouvoir au voyage de Zénas, le docteur de la loi. Et d'Apollos, en sorte que rien ne leur manque. Bazongeli, Ndekoyo, Apollos, na Zénas. Bato mi bale, ba docteur, ba tei, ba lakisia lilobanzam. Ce qui tokei na Luc 2, awande mokonziye moko. Yesu Masia. Luc 2, 46 à 47. Moi, na mouke, atangi klasite, oyo bayuda bazo tanga, kona kolobe la mibeko, ba papo ya ba docteur, bazane bela ba rulo na mitu na bango. Ba yekolisi bayuda, ba genera, ba mbule bele, maloba nzambe, misusu pe ba vandi wana, tango molayi. Me balobi tango ya koti na tango. Babungani na baboti na ye. Na aja 12 ans. Aye ko vanda na bango. Azimi kolomisatu. Kangango bien andaku. Luc 2, 46 à 47. Balobi azo tuna bango mituna. Oye zo leke la bango. Na mituno bango bazo tuna ye. Ndenga zo yanona bango. Ezo leke la bango. Na 47 batali si balobi,
basimba maki komona mayele oyo ezalaki na ye pe lolenge na ye ya koyanola. Shalom, shalom. Ce sont les capacités. Christ en wazo salaboué. Il nous montre les capacités oya tiaka na ba docteur. Bango bazala ki ba docteur, mais le kola ba sosola ki ete. Patikali kaka. Ya na mobe kwa ba yuda. Mazo tali sa bango, bo solo aliloba. Yangonde mako ki Christ tiaka likolo ya ba docteur. Même manière, il y a batwa ko sosola liloba. Na ba docteur ezalaka nenge mokote. Donc, quand on a versé moko, mais bango lokola nzamba pesa bolingo aliloba. Ngolu oyo musala oyo pesa mela bango akobimisa ebele na versé moko. Parce que za tâche musala epesa mela bango. De konanga soki toke na kokanisa ba passage na biso misato tokaboli na o etali docteur tokozonga na biska tolobaki liboso baza bato oyo bana nzambo babongoli mitema sima kobongola mitema na bango tomoni na Apolos dekonanga tomoni koma bandeko oyo nyonso meme ye moko kolo Yesu Masia. Même lolenge na ye ko répondre. Lolenge na ye ya ko lobela liloba. Eza différent na Bayuda. Bayuda baye bati liloba. Mais o eza bo solo ya liloba. Makasi ya liloba, mozindo ya liloba, ezala kite na bibebu na bango. Lolenge moko pe Apolos tango atelemi liboso ya Bayuda. Bakokaki koloba. Me ye tango azoloba, azomema meme bato babongola mitema. Bakristu bazalaki wana basosoli. Bazwi Apolos. C'est un docteur. Nde na boye, lingombe ekolaka. Soki le 5 ministère lokola misapi mitano. Eza na kati na biso. Apote, akomemela biso. Oyo bantoma, balona na lingomba. Mateya, boyebi yanzela solo, otingama Yesu Masia, akomema biso to sosolango lisu na mozindo. Tango ayoko vanda kati kati na biso na lingomba, akoko vanda loko la pasteur. Netango musala na ye, epesa meliye, ako forme, ako leksa batu na libati si, ako forme, ako etablir osi, ba tâche, ba ministre, batu diferent, tâche na lingomba. Netango, ba profete pe ba telemi, tâche o epesa meli bango, na bolingo nzamba tia likona bango, ba telema. Baluka, vraiment ba précision, ba signe, ba corps en zambe, par rapport au message et par rapport au temps. Yango toloba ki bango nzamba pesi bango likabo. Yakoye ba tango, calendrier en zambe, kopesa na peu. Zamba linga sala boy. Zamba bongisi boy, avec des conditions claires et nettes. Obongo la mitema. Botika nzela boye. Bakabola kabatu te. Wana zandoki. Wana salaki boye. Omoni vina. Baza bambikudi te. Opesa ki papa na yo liputa. Yangwa kangati yo. Opesa ki ma. Te. Ce ne sont pas des prophètes. Zambe amona biso. Ba prophète ba yeba sali moussa naba. Les évangélistes. Zamba te bango bolingwa ba pakanu na ba Christu. Nakati ya. Lingomba. Bazo mema insistance. Upeto lami, bosembo, pambate li bosona biso si makobongo la mitema, esambi selo ezali. Yango tolobaki na ministère nyonso, tashu nyonso nzamba zo pesa basali, eza sija lokumu te.
eza kaka musala e musala oyo moko na moko aza pionier aza kapita ya batasu e pesa melie aza mokonzi ya kokonza bato te aza mokonzi ya batasu e pesa melie asala ngo lolenge esengeli mpona yango nde tokosambisama. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Tu le vela ki premier service. Na premier service, moi na nzambe nyonso. Oya benga ni abongo li motema. Il faut ye pa kota na musala. Mais musala na ye zaka ka ministère te. Oya benga mi na ministère. A tele mi d'abord. Loko la témoin ya Christ. Liboso a likambo nyonso pe vina ye mobimba. E si ma ministère e pe samele. Oyo wapa benga mi na ministère te atika li témoin ya Christ na musala nyonso e pesamelie na don grâce nzamba tie likolo na ye. Toyaki suko bakisa. Deko nanga na oyo etali generali ko generalize makabo. Koloba apotre azalaka mingi na don ya guérison pe miracle. Eza ma bete, meto soso la. Na acte 28, 4 à 10, apôtre Paul bakangie batie bangona masua bazo kende, Rome. Na katikati masua elinge kufa, tu elinge buka neke nena mai etiola. Kolo atalisi ata moto moko ako kufa zalite. Meme batu bazane ena masua, bamibominza la, bazo ndi mate. Mesuka nango, apotre Paul, ateyi bango, abukili pa pesi bango bale, masuwe kwe, moto moko takufati. Ediska bakomaki, bake kuta, bilombe bazalaki na ili o. Bamoni apotre Paul, okola moto aliboma, maloba nini moto azoloba. Ampisa kezo abakoni, vipere suye na loboko. Azo misinamu vipere na moto, pe akufite. Par là, tu peux comprendre. Le ministère, tu peux généraliser en gros, tu donté. Tu peux qualifier en gros, non par rapport au don. Tu le vois, quel est le mot? Dieu se sert de lui-même par des capacités illimitées. Ce qui est le ministère à Christ, le cinq ministères, fait ma donnance. Quand les quand même, ma donne, tu peux que mon atteint à mon kilo. Christ l'avait. Azalaki na esprit sans mesure. Le lo mokonzi li kolo na nyonso. Kwa bi ki sa milimo, kwa sala musala na e, asala koyo ya lingi, na moto ya lingi, na bisika ya lingi. Il peut utiliser un évangéliste, mais avec des dons, oyo biso to koko généralisé, na un apôtre. Mais un évangéliste. Tango asale li Paul, peut-être, Nabamisusu, Likabo et Zalakite. De la même manière aussi, na acte 10, quand Akuta ina Pierre, a pessié vision pour la corner, Pierre ne comprenait pas. Mais Nzamba Zaki na posa, Yakobi qui sa corner et peut le botomo. Denge moko na ba makabo. Laissons Dieu nous orienter. Ce qui te moni ba makabo, poto défini ministère tokobunga. Ephésiens 2, 8, Jacques 1, 17 à 18. Et zope sa biso matéa pona makambo. Conseil. Zambe so basali biso ngolu. Mercredi toko kende na conclusion à matéa na biso. Homme de Dieu, enfant de Dieu, évitons toboya, tokima, totika, lolendo na lilobanzambe, ko gonfle le mot, ko luka, lilobo eza na Biblia, yo luka motonyo sa sosola, me biso to luki toko misango monene kwe bangi sabato. Te, toso sa alisumu. Tout le cas, tu as gonflé le titre.
Ikambo na Biblia baloba, umoni lokwa bate yango deza, nga fona te elango boy. Totika, tokobunga, bibe lobi baba ksate, balongo la te na oye komama. Evitons l'orgueil évangélique nga la benga rango. Eza nango li soumoute, c'est un péché. Evitons aussi, yako koli sa barol na biso. Umoni nga nazamu tunanzambe. Il faut double honneur. Évitons toko koufa. Ce n'est pas les dons qui sauvent, ni les grâces. Ye mokonzi a salamona tina. Ape si biso kaka makabo. Yenda bigisa. Yenda kangola. Soke zara ki ba dona ba grâce. Peut-être, Abraham, alinga kyo yebisa nzambe. Tango ko bigisa lot. Na libota na eba kisa ta de famille. Peut-être na tango a Noé. Noé kwa kolo baba voisin to zaki na bango malam. Ni les dons, ni les grâces. Peut-être na tango ya Moïse. Moïse akwa kolo ban kolo na ko kufate. Akwa ki kolo ba lokole Ezekias. Non. Il est Dieu, il fait ce qu'il veut. Pona ba ministère lokola yenda pesi makabo. Yango na Ephésiens 4 to banda ki na verset 7. Eza makabo molimo azo pesa biso. Azo tiana mwana nzambe moko na moko ya lingi. Metangwe komi ministère apesi nde sikoyo batash. Na ba oyo toza misapi ya loboko pona ko soigne nzoto nyonso. Yango, tolobaki la fois passée. Il y a le fond et la forme. Eza na libanda ya moto, na kati ya moto. Tango nzoto loboko ezo soigne na biso bato, loboko esuka ka libanda. Peut-être loboko amonganga ekoko sala moto opération ekotiti na kati. Mais molimo a moto, zambe nde mutu asimbaka nyonso na kati po moto azonga na nzela. Ephésiens 4 12 à 16. Moto e banzela malamu. Yango atse biso. Ba ministre, natinete. Le fond kati ya moto ebika. Tangu kati ebiki, nde zome malibanda moto e botambuma malamu. Pe moto atika na nzela malamu lokola sosoli yango. Aye besika na ina nzoto a Yesu Masia. Abonga mapona lobiko. Libota nzambe, soki nzambe apesi biso. Eza po biso moko pe toza moko kati na libota. Afin que tango wapi tozo sala mosala, biso pe tozo luka kobonga matango nyonso. Toko ya tena mbeba. Tozo sala mosala, me libota oyo pe, eza sonnette dans l'arme, pona ba vi na biso. Po toko ya te, totika ananzela. Me soki toko myo bunga, Tobo sanate, Matthieu 18 ezotali sabiso, atam pate na ya dingi na libulu, aoke nolandaye, se le vrai berger. Ako bimisaye, ebongo biso vi na biso kozawa. Frère, sœur, papa, maman, tout ministre, aza pionier, na tasho epe samelie. Mais, ta union se pesa meli biso ba ministre Ephésiens 4, 12 à 16. C'est pour soigner le fond. Kati ya lingomba ya mwana nzambe moko na moko. Yango komona mutu mususa koko sambe la. Ne lingomba mususu. Mais peut-être nzamba permeta ki vina ye change na mate ya kuta ina mwana nzela. Ayoki na radio, ayoki na net. Le fond na ye bandinde ko change tango. Bambate, le 5 doigts, Nzamba tomboli pour le fond. Kati ya libota na Nzambe za la soigner. Tobota mbuma malamu. Peto bongisama pona nkolo. Soki eglise za kana mokili, eza pona Ephésiens 4. Tobika, makabwe pesa meli biso.
Tonge ngisa, tango toko mo bota mbuma malamu, po tonge ngisa pe ba misuso plasi na bangwe zana nzoto, me bazana no na mokili, ngonga na bangwe koka, baya na nzoto. Sima nango, biso nyonso elongo, basale. Liboto tozala kala. Liboto bazo ya lelo na obako ya lo biso ki Yesu nana yete. Tobo ngisa ma, kona koya ya mokonzi. E na kobosa na barolo oyu, eglize. Tokomo luka kobongisa forme pona pona obiso tolingi mais le fond ezaka ka vide ezaka ka na passe église tokomo lukisa kwambeli le tapis rouge ba chère makambo nyonso ya kitoko le dimanche tola ki pe habillement ya dimanche mais nos cœurs restent sales les cinq ministères pour que kati na biso za apopi. To vanda na biso meme na mabaya. Bisike bukana. Me to sale la penda nzambe na solo. Se sa bit ya le 5 minister. Zambe na nguya. Amo na biso. Asale la biso. Akamba biso. Akonza biso. Abate la mabota. Afongo la boyebi. Boso soli. Yali lo banaye. Afin que mokolo na mokolo. Ame ma biso toke dans le sou li boso. Ame ma biso toye ba eli sou kolek. Toka boli le 5 ministère. To banda ki teme na biso le ministère ou le service. Mercredi, tozo kende na conclusion. Zambe na nguya amona yo, amona nga. Le na conclusion na biso, bisika wapi. Toke no sale un peu. Synthèse mouke na oye tolobeli, penasima, tokotali sa biso, toka bole longo. Danger nini, eza, liboso, ya service, ya nzambe. Na kata danger, to comprendre deux choses. Dieu fait tout pour un but. A créa biso, toza la libota na ye, ezana tina. Lokole ezana tina, seke biso foto kota na mabongi sanzam, foto bik. Soki to koti te na mabongi sanzam, to sosoli te nzela malamu anzame pe totika anango, liboso na biso ekoza na makama mibale. Likama liboso ndekonanga, Genge, Ephésiens 4, verset 12 à 16, Zotali Sabiso. Donc, on a le col à bas na mi pied, peto comme maman, na mi pepe, nyonso. Donc, na mi pepe, oyo, eza mi pepe, ya ba doctrine, ya ba mate, ya mosusu, o eza ya yesu masiate. Zela en koufa, porti mou nene, fomami li boso na biso, me o ezo me manali. Dekuna biska to komona. Liberté à religion, ou mokili lele, comment présenter? Et ko yamba biso facilement. Ok, nango, na conclusion na biso. Yami bale, de konanga, toko comprendre nos choix. Dieu est grand. Asali nyonso na tina, matye moto, liboso banzela mi bale. Tango to sosoli nzela nzambe za malam. Loko la Bibi ezo lo banabiso, loko la to goute nzela na etotika. Le choix. Oui, on dima yko bongo la motema. Zamba bengi yo na musala, okoti na musala. Zamba benga ke loko la mwana nzambe, ubenga mi mwana nzambe. Me liboso ba makambo, ba situation, ba circonstance. Quel choix ozo sala? Est-ce que c'est le pensée de ton cœur ou la volonté de Dieu? De bisikoyo, toko comprendre la conclusion na biso. Soki to sosoli malamu le ministère te, to sosoli malamu nzela te, toko kanisa choix pona nzela nzambe, il faut moto asale la biso amo. Il faut notre apôtre, notre évangéliste, notre prophète, asale lo yango tomoni, même libala. Yango tomoni, même nzela oya nzambe, batu bakumo zela, batu basale la bango amo. Or vimo bimba eke na poto poto. Yango nzamba sala molimo na ye ezala likolo eteni nyonso nzoto na ye. Kozanga kobongola motema ezo mema ba konsekansi ebele.
tozwi basali ya lokuta, tozwi bandoki banganga, tozwi basali ya satana, bayeti na mangomba, banvayir biso, parce que le saint du ministère, nokola misa, il faut baluka, bakata misa, pi misusu moto atika, zoto ankolo, ekota tango nyonso na bitumba, na makambo ndenge na ndenge, nzoka na nzoto bitumba ezwa kisikate, eza kaka nzoto moko, eza pona lobiko, pe pona bon. Goluna nzambe, eza partage na biso, kula mwanzambe tambola na biso. Soki nkola sali ongolo, okoki ko sabone, olimbisi, na page na biso, soit site na biso a YouTube, Bruno Espace Nzeza, kuno kokola nda pe mate ya lisu ebele, na se yangolo yanzambe. Shalom, shalom, shalom. O baza malade, lobo kwa nzambe. Bikisa, o bazangi kimia, ula mwanzang, o visite moko na moko, butu na mori, tongo pekoko, protection na nzambe, kozinga biso nyoso, mabota, bafami. Ciao, ciao, tokutani mercredi na 20h30. Ciao, ciao.